Nga oyo nakolobela ye nde biso tokoteli ba prière boye. Tala biso prière oyo omeli, biso tokotela bato prière pa pamba te. So tokoteli yo prière, seke eza prière moko na vie nyonso osalisi opedre. Donc ye fasala ndenge nini? Akima mbango na to Pierre Tombala, Papa Wemba. Soki akimi Pierre Tombala, Papa batakima ya Keser. Soki ya Keser te, asala séminaire mwa monene, abengisi kaka bato to balingaka makambo ya bilamba. Yo kofinga biso te, mboko toza na distraction te, mboko biso toza na distraction te. Mboko oyo mpona kosomba no elamba, fo ozala na mbongo, oyebi yango. Kaka ye moko avoyageaka, ata diacre na ye moko te ya voyagea yango. Nzambe na ye kobalukela ye papa, Nzambe na ye kobalukela ye papa, Nzambe na ye konyokola ye papa, Nzambe souffrir ye papa. Ye atumboli bato batumbolaka te. Ye aye kofinga bato bilamba, aye kofinga Papa Wemba, aye kofinga kese ya Nzambe. Papa punir ye, punir ye, orchestre na église na ye ezika. Marcelo, makambo nini osali? Yo oleki Kutino, yo oleki Adi na bana, yo oleki baprophète ebele baleka. Yo oza nani? Yo olamusa déjà bibembe, yo déjà olamusa nani? Esi olamusa baaveugle. Yo ozokosaka kaka bato, kosengaka bato badimi ok, église no dime ekokota lisusu te. Ngai naye kolakela yo na yo matelo. Ngai landi japonais, nalingaka je te na makambo ya forme. Yo ozolakela biso bato ya forme. À partir ya lelo, na église no koyaka su na bacostume te, yaka kaka na basinglet, yaka kaka na bapolo na mabe olataka wana. Nga sikoyo na matele ngomba oyo bato bamati nanu te. Oyo eza ngomba singa, nga na mateli ye, naye kolakela ye mpo ayeba ke oyo ye alobaki eza ya mabe. Ntango akendaka église bongo, alataka ndeni? Kosima kitoko alataka na eza idée ya nani? Ya Papa Wemba te? Teinture oyo atia na mutu awa, atia na mbebone awa, ezalaka na ya Papa Wemba te? Biso koninga te, jamais basakala Papa Wemba. Nzambe nyokola ye. Nayeko na mashine awa na ye, naye likolo ya ngomba na yo, ngomba oyo eleki bangomba nyonso tu, ngomba Gologota. Yango oyo nde oyo bato mosusu basambelaka te, me ngai naye kosambela na yango. Bapesa na autorisation na yango te. Nzambe punir ye, Nzambe punir ye, Seigneur. Église na ye kweya, ye moko akweya. Azangi mateya koteya, aye koteya makambo ya Papa Wemba. Pwani akoteka, akoteya te ya musicien na bango bachrétien oyo minene baza na bango. Ye mpe soki okotala ye boye, Nzambe, aza étranger, aza congolais te. Nzambe, makambo Papa Wemba asali na mokili ya se, Papa Wemba abongisi bafamille ya bato, bakesien babongisi bafamille ya bato, bakesien batangisi bana na bandako. Ye moko pasteur wana Marcelo, église nini yango ye aza nango oyo abongisa bato? École nini yango ya ofele oyo asalelaka bato? Nzambe, Nzambe na ye kopunir ye. Tala ngai, Nzambe, na ye kolala, nalali liboso na ye, na ye kolala liboso na ye. Nzambe punir ye papa. Ezake bamayele Papa Wemba alakisa bato to Papa Wemba azoyebisa bato ke ngolo injo ya ngolo, nketo ya ngolo, habillement ya ngolo, mwasi ya ngolo, makambo tu ya ngolo. Mpwani Papa Wemba apesa conseil? Keser ayembela biso, emona yango te. Keser ayembela biso nzembo ya ndenge nini? Keser ayemba nzembo ya monene: "Yaka, yaka, yaka moninga, pusana pembeni na nani ya Yawe." Ye nzembo nini yango ayembela bato? Bazoluka babezi na bango, baluka makambo na bango, alukaka babezi. Ngai nayelela na ngomba ngolongolo oyo, ngomba ngolongolo so bavandeli yo, naye kosambelela ye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Chaud, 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 chaud nde tolobela na bino chaud. Makambo eza chaud. Toza awa na ngomba, place bapriaka, place mabondele esalemaka. Awa nde tolobelaki chaud, tokopesa mpena chaud comme il faut. Toye koretrouver Landry Japonais, azosala prière. Toyebi te so eza nini babengi biso. Landry Japonais aza awa, azosala prière awa na Ngengenge. Toza awa, awa tokosola na Landry Japonais. Pourquoi but ya prière? Merci na bato to bazotala biso, merci na bato to bazolanda biso, merci na grand prêtre Mayamoto Mayatumwa, pourquoi pas na général manager Clovis Fimpa, motema ya mama Doris Fimpa, bambote nde yango ebele. Nalobi show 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 show, yango nde tokopesa lelo. Un grand merci na bato tu batalaka biso. Napesi mbote na bato tu balingaka SM, bato bacomprena SM, éducation civique et morale. So ocomprena SM, c'est que ocomprendre makambo biso tosalaka bien. Vraiment merci na bino nyonso tu bolingaka biso, baabonnés na biso. Bocontinue toujours kos'abonner, toza na posa ya baabonnement na bino. Bos'abonner, bos'abonner, parce que bainformation ezalaka awa na Congo Esengo, nulle part ailleurs, kaka awa na Congo Esengo. Vraiment merci na bato bazotala biso, merci na bato tu balingaka biso. Je sais pas soki Amelombe déjà prêt amemanga epai invité na ngai rapidement, amemanga mpe invité na ngai. Nzambe na nga na likolo, kombo na yo ekumbama. Nzambe na nga na likolo, kombo na yo ekumbama. Nzambe na ngai, papa na yo kolala kati na esika oyo. Nzambe, Nzambe na yo kolala place na esika oyo. Nzambe, papa, yo olobaki biso tutu oyo ya pembeni na yo. Nzambe, tala ngai mwana na yo na ye bapasteur ebele baye konyokola biso na mokili ya se. Bapasteur babosani balataka basapato ya bachère, bapasteur babosani batambola na mokili ya cher. Naye kolakela pasteur moko oyo afingi biso bato tolingaka makambo ya bilamba oyo etangami na nkombo ya pasteur Marcelo. Nayebi te soki mpe aza étranger, soki mpe aza congolais, mais nakomona ye boye. Nzambe, aza étranger, aza congolais te. Nzambe, talanga mwana na yo, na yo tia maboko na se. Nzambe, naye kolakela ye. Nzambe, église na ye ezonga nsima, banzimi na ye bakima ye. Nzambe, mateyo atei. Nzambe, bapapa na biso, soki Papa Wemba te, mais ye akozala. Tala ye moko pasteur yango, ye moko azoteya bato, mais atie teinture ya jaune na mandefu. Papa Nzambe, punir ye. Papa, tala ye moko. Nzambe, église na ye, papa, bato bazosouffrir kaka. Ye moko avoyageaka, ata diacre na ye moko te ya avoyagea yango. Nzambe na ye kobalukela ye. Papa Nzambe na ye kobalukela ye. Papa Nzambe na ye konyokola ye. Papa Nzambe, souffrir ye. Papa, ye atumboli bato batumbolaka te. Ye aye kofinga bato ya bilamba, aye kofinga Papa Wemba, aye kofinga Kesia. Nzambe, papa, punir ye, punir ye. Orchestre na église na ye ezika, epela moto. Église moko, Nzambe, totangaka yango su na Kongo te. Ye mpe soki okotala ye boye, Nzambe, aza étranger, aza congolais te. Nzambe, makambo Papa Wemba asali na mokili ya se, Papa Wemba abongisi bafamille ya bato, bakesia babongisi bafamille ya bato, bakesia batangisi bana na bandako. Ye moko pasteur wana Marcelo, église nini yango ye aza nango oyo abongisa bato? École nini yango ya ofele oyo asalelaka bato? Nzambe, Nzambe na ye kopunir ye. Tala ngai, Nzambe, na ye kolala, nalali liboso na ye, na ye kolala liboso na ye. Nzambe, punir ye. Papa, église na ye ekweya, ebukana te, kobukana. Nzambe, kake na ye ebukana, ebukana. Nzambe, banzimi bakima ye, banzimi bakima ye. Yo pasteur ozoteya bato, ozoteya bato maloba ya banzambe, mais yo moko tie teinture ya pembe na mandefu. Seigneur, mpe yo moko ozoloba makambo ya bilamba, olati sapatu ya malamu, kasi sala église na ye olataka la gomme, olataka ata polo ya pamba ya saleté. Soki bato bakoseka yo wana tu, Papa Wemba moto alakisa biso idéologie ya malamu. Biso tokolinga te moto afinga Papa Wemba, biso tokolinga te moto afinga Keser. Nzambe, na ye kolela epai na yo, na ye kobaluka na ye na zamba, na ye na matiti. Nzambe, yo olobaki mpasi na biso tomata na matiti, tomata na ngomba. Ngai na ye komatela pasteur Marcelo na ngomba. Nzambe, papa, punir ye. Ye azokombattre bamusicien, ye azokombattre bamusicien basala eloko te, oyo balakisa ye nzela. Soki Papa Wemba te, ye nani? Ye Marcelo bata asali na mokili oyo ase. Nzambe, amemata diacre nini yango na poto? Amemata sœur nini yango na poto? Nzambe, kaka kosouffrir bato, kaka konyokolaka bato, bapasteur wana. Nzambe na ye kobalukela ye, Nzambe na ye kobalukela ye. Papa Nzambe, nyokola ye. Na ye kona machine awa na ye likolo ya ngomba na yo, ngomba oyo eleki bangomba nyonso tu, ngomba Gologota. Yango oyo nde oyo bato mosusu basambelaka te, mais ngai na ye kosambela na yango. Bapesa na autorisation yango te. Nzambe, punir ye. Nzambe. Punir ye Seigneur, eglise na ye ekweya, ye moko akweya, azangi mateya ya koteya, aye koteya makambo ya Papa Wemba, mpo ani akoteka akoteya te ba musiciens na bango ba chretiens oyo ya minene baza na bango, oyo basalaka eloko te, balia basi na bango, baboma makambo na bango. Papa Wemba asali nini? Papa Wemba afungola nzela. Papa Wemba amemi bato ebele na poto. Papa Wemba abongisi ba vie ya bato. Kester abongisi ba musiciens ebele. Ye moko ke ye moko Marcelo abongisa naye na vie na ye. Ata cuisinier na yango akenda poto. Ata sentinelle na ye. Ata ye moko Nzambe. Nzambe na ye kolala liboso na yo. Na baluki liboso na yo Nzambe. Nyokola ye. Nyokola ye esika azali papa. Ngai nakobima ti jour yo akosenga pardon. Soki asengi pardon te Nzambe akomona makambo oyo nioto ekelekela ye na vie na ye. Akozala na succès te. Eglise ye ezokweya ezokweya. Pe soki ekweyi te ezopanzana ya kopanzana pena ya kobombarde. Bato basakanaka ba papa Wemba te. Pe nazoyebisa yo soki oza na esprit de mort kende esika bato na bino ba esprit de mort baali. Marcelo otikala bongo. Omilakami na mboko Congo mutu papa wemba abimisa bato ebele ba president ya mboko Fatshi bazopesa papa wemba respect yo jour nini bakokomisa yo mutu munene na kati ya mboka oyo yo Marcelo makambo nini osali yo oleki Kutino yo oleki Adina bana yo oleki ba prophète ebele baleka yo oza nani yo lamusa deja bibembe Yo deja olamusa nani? Esi olamusa ba aveugle? Yo ozo kosa kaka batu, kosengaka batu ba dime. Aucun eglise no dime ekokota lisusu te. Nga naye kolakela yo nayo matelo nga landi japonais. Nalingaka jeu te na makambo ya forme. Yo ozo lakela biso batu ya forme. A partir ya lelo na eglise no koyaka susu na ba costume te. Yaka kaka na ba singlet, yaka kaka na ba polo na mabe olataka wana. Kolataka susu sapatu ya cher te. Nzambe eloko nga naya kolobela yo. Yango wana Nzambe punir ye Nzambe punir ye Nzambe punir ye punir ye punir ye punir ye naye na ngomba awa naye kosambelela ye azala na bapusu akokufa aza prophète akowumela te amake ba papa Wemba amake ba Kester ameki ba musiciens bamekaka te Bato babongisi ba vie, bana Kester babonga, bana papa Wemba babonga, famille ya papa Wemba babonga. Yo Marcelo osala nini? Yo moko musicien teinture na mutu. Nzambe na pesi yo merci. Landry Japonais. Amen. Tomoni yo awa awa ozosala ba prière. Amen. Papola na ata bilamba. Amen. Tokuti yo awa problème nini? Problème ezali. Nini? Problème ezali biso bana biso ba sapeur. Eh. Biso ba sapeur. Toyei kofinga te. Ngai nayo finga mosala Nzambe te, nayo lakeli, nayo pese rapport epa Nzambe. Nayo kopesele rapport epa ya Nzambe. Nzambe akela nga na ye. Nzambe alobaki soki likambo ekweyeli yo yaka kaka na ngomba, kima na ngomba. Nga soki namateli ngomba oyo bato bamati nanu te. Oyo eza ngomba singa nga namateli ye. Naye kolakela ye po ayeba ke oyo ye alobaki eza ya mabe. Tango akendaka eglise bongo alataka ndeni? Kosima kitoko alataka na eza idee ya nani? Ya papa Wemba te? Teinture oyo ye atia na mutu awa atia na mbebone awa ezalaka na ya papa Wemba te? Biso okoninga te jamais basakana ba papa Wemba. Papa Wemba moto alakisi histoire nionso tout. Ba ministres bazala soin, ba presidents bazala soin, batu tout bazala soin. So ba papa Wemba baza te, ba Koffi Olomide baza te, mboka oyo ekezala bien te. Yango wana nga nayebi nga nde naye kolakela ye, yango omoni nga naye kosala ba prières awa na kati ya ngomba Golugudu. Ah, vraiment tomoni pena ndenge Nzambe aloba ke tokosalela fo soki likambo kima na mabolongo na ye, tomoni ndenge oyo kima na mabolongo na ye. Soki foloba likambo moko ya suka mpo na pasteur Marcelo mpo tosolola nanu makambo mosusu. Nga oyo nakolobela ye nde biso tokoteli ba prière boye, tala biso prière oyo omoni biso tokotela bato prière pamba pamba te, soki tokoteli yo prière seke eza prière moko na vie nyonso osalisi opedre donc ye fa asala ndenge nini akima mbango na to pierre tombala papa Wemba soki akimi pierre tombala papa Wemba atakima ya keser soki ya keser te asala seminaire mwa monene abengisi kaka bato to balingaka makambo ya bilamba. Yo bofinga biso te mboko toza na distraction te mboko biso toza na distraction te mboko oyo mpona kosomba na elamba fo ozala na mbongo oyebi yango mpona kolata sapato ya kitoko fo ozala na mbongo mpona kolata sivese ya kitoko fo ozala na mbongo mpo olata neti short olati kitoko bese ozala na mbongo yango na profite le manager le plus suspect Clovis general manager Clovis Fimpa po asala chaine na ye nango atinda ye Nzambe moto apesa ye yango eza ke ba mayele papa Wemba alakisa bato to papa Wemba azoyebisa bato ke ngolo ya injo ya ngolo nketo ya ngolo. Habillement ngolo, mwasi ya ngolo, makambo tu ya ngolo. Mponi papa bapesa conseil, Keser ayembela biso, emona yango te. Keser ayembela biso nzembo ya ndenge nini? Keser ayemba nzembo ya monene: "Yaka, yaka, yaka moninga, pusana pembeni na nani ya Yawe." Ye nzembo nini yango ayembela bato? Bazoluka babezi na bango, baluka makambo na bango, alukaka babezi. Ngai nayelela na ngomba ngolongolo. Oyo ngomba ngolongolo so bavandeli yo, naye kosambelela ye. Merci pena na oyo osali, oyo kofunda ye pa Nzambe. Tokosola mokie parce que oza daa na pema likolo, tokosola mingi te, micro na yo eza en place, je crois. Je sais pas soki tokosola moke à propos ya Quartier Latin, mais yo moko mpe fallait toyebi koza na Dubai, mais tomoni yo na ngomba ndenge. Dubai ndenge eza wana, biso tu toale na programme ya Dubai. Toale na programme ya Dubai. Dubai ezalaki na ba makambo nango nde esalami, bavisa ndenge ebimi, ndamba bamisia bakei. Lokumu na ngai ezalaka ke Quartier Latin bandi bake Dubai, yango nde lokumu na ngai, yango mpe nasepeli. Bamisie na biso bake Dubai, Quartier Latin voyage yango eloko pamba. Ata lobi wana, biso mpe tokokende, mais Nzambe ya monene eza kaka nike Quartier Latin nde programme na biso ezalaki bana Dubai. Te, naza négligé te. Kozala négligé ezake ndenge ngai nasololaka déjà na Kofi Olomide, ndenge makambo oyo deja nasalaka na Kofi Olomide, jamais ngai nakozala négligé. Déjà alingaka nga. Voyage eza ta bato baye, bato bakei. Komona totuna mpe esengo na bino, artiste Fally Ipupa aza moko na bino, azwi deux trophées na kati ya Amérique, okoloba nini mpo nango? Ngai nayebisaki makambo. Ngai lelo nayeki esika na ye, amoni ngombo na ye awa. Ngombo nayeki alaki mpona kosambela mpona motu moko, mais ntango yo mpo otuni nga question, nge mpe take soda des mpe fo naloba yango. Nakozangisa koloba te. Batrophée oyo azwi wana eya nango na sens te. Eza batrophée, moto apesaka trophée wana Mese Isuf. Nani? Mese Isuf. Mese Isuf. Kolo Afrima. Mese Isuf aza Sénégalais, yoka, azalaka Américain, azalaka Sénégalais, avandaka kuna. Sikoyo kana yebisa, eza batrophée mo tokoloba yango te. Eza trophée mpe te, eza niveau oyo bango bakolobela mpo wani abimi na ye te. Jamais tomoni te fa abima meilleur artiste africain. Eza nango yango te, abimi na yango te. Oyo meilleur disque nde bato balobaka disque na bango eza kitoko, abimi na ye yango te. Azwini kaka batrophée mo nde bapesi ye take danser abinaki na kati ya salle wana, yango mona bavrai trophée. Batrophée bien, maestro Fabregas pas azwi. Te, Fabregas oyo azwi, Fabregas oyo azwi, abimi nini? Meilleur artiste, meilleur artiste africain na ndenge moko. Afrique centrale eza bongo, eza deya niveau moko ya mwa bien. Yango oyo azwi efa sepela, mais oyo bamisu bazwi eza eza na sens te. Bango balobelaka mpo bango balobaka nini? Baa meilleur artiste, donc fo babima azwa trophée ndenge nini? Meilleur disque ya Afrique mobimba, ocomprendre? Eza bango fe bazwa mpe ta mosusu meilleur artiste africain mobimba, bazwi na bango yango te. Baye ozwa babiloko eza nango ya lokuta. Yo bananga no tovandanga na yo, yo mona live ni yo omona live ni omonaki ya moto ya mokili ya wangila oyo ebetaka partout na babar, bato batiaka yango. So omona motema mabe, yo otalaka balive te. Live ni omona, loba na nga na bar ni omona oyo omona live affaire, tomona awa kusika mindele atya bato ebele ebele. Live nini tomona apa baplay bato? Lobelanga na pays nini oyo omona mpe omona ke eza Stade de Martyr te? Live wana kutu wana ezango live kutu epola. Live pene ezalaka live, obeta pena live nde biso obeti batata mobimba, nde Kofi abeti na bastreaming live, nde yango wana oyo ezotekama. Mwinda yango wana mpe. Mwinda na biso eza meka mikolo mabe, yango nayaki na baprière, naza baprière ya makasi mikolo. Combien de O papa na bana ye, zonga na ndako e, tokomela genei na moto. Wili Mushenye, zonga na ndako e, tokomela gene na moto. Ilunga Kalala. Ilunga Kalala, napesi bango ebele, boss. Zonga na ndako e, tokomela gene na moto. Bino Lubika e. Mbongo ya propre, mbongo ya propre. Zonga na ndako e, tokomela gene na moto, na moto, na moto, tokomela gene na moto. Mwinde, mwinda, mwinda, mwinde pela e, mwinda, mwinda. Mwinda, ma chérie, mwinda, mwinda. Taka na ye na église awa, eza église na yo sumuka pamba, me bato bayokaka mwinda. Mwinda apesaki eza lumière oyo tozopesa bato bacomprendre yango. En tout cas mpe na vie na nga, Paul Mutu, Paul Mutu e, zonga na ndako e. Disque na biso yango wana, bato bayambi yango kitoko, ezokende bien, bato bakote koyoka yango. Mwinda, mwinda ya kitoko na marché. Ah, ok. Rapidement, tokomi deja na suka, tobe tokozwa te ebele te, badédicace na yo mbangu mbangu, parce que to Nge eloko na kolobaka, jour wana nayebisaka oke nayaka mpa na yo, pardon, nayebisaka oke tribunal na biso ya Congo, soki moto aleki yo na mbongo, soki bazongisi yo ndako, babino zonga na ndako, seke oganye. Okomprenaki yango sikoyo? Omoni yango, ntango moto ya mokili alaki, basali bazongisaki. Mpo na yo, Gautier ya gagné? Aza déjà ya koganye, aza déjà ya koganye, aza koganye, aza na makambo ebele akoloba. Ndeti ngai nde balobaki ne batémoin, ngai na témoin moko nakopesa ye, mais preuve moko nakopesa ye. Wangila aloba na biso nini? Wangila aloba na biso ki akenda otika lettre ya suspension, atika na Quartier Latin. Ya mise en Yes, atika yango, atika yango, atika yango te. Ya mibale lisusu, ngai nayebi yango, ngai naza moto ya biro, nayebi yango. Ya mibale mosusu, natuna yo, aloba na bato areprésente disque d'or na Martyr. Après Martyr, alobaka bareprésente wana, apresente disque d'or na nini, na Masamba Deba, na Masamba Deba apresentaka yango. Bavivaka na lokuta. Rapidement, bambote na Rapidement, napesi kaka mbota to na ye moko, manager le plus suspect, général manager Kovisi Fipa, na pe mbota to Gucci Litonadio, Keli Mbenza, super boss, Maluma Baby, chambre du commerce na Bandal wana. Napesi kaka mbote epa Tour Eiffel, epa Emmanuel Sikaya. Napesi mbote ato lisusu na ye moko, boss de boss, Emmanuel Sikaya. Mpe nakobosana te na Mont Fleury wana, docteur Paulin Mutombo, manager DJ Mbi ya Obama, mare na nga José Awendi. Napesi bato tu balingaka Landi Japonais, Ilunga Kalala, Landi Japonais. Nayaki kosala nde prière, prière oyo nakosala eza matata, eza ya matata. Biso tokende, prière totiki yo na prière. Nayebi te, Armel Ombo, to tokokende. Wana prière, Nzambe na ngai apunir ye, apunir ye, apunir pasteur wana, pasteur wana apunir ye. Pasteur bazoyeba basu makambo koteya te, bapasteur bakomoteya biteyateya, bayebi kosala makambo te. Pasteur wana kodaya kokufa, akosala koumela te, akomomona déjà bawei, akomomona déjà bawei. Yango na profite, napesi kaka mbote te mpa na ve na ngai ya suka. Napesi mbote na ye moko, ye moko Dr Dekana, Dr Dekana. Napesi etu mbote to madame Jilu Baki na mama na Sylvain. Ngai na prière na ngomba ngengengenge oyo, ngomba ngengengenge, ngengengenge oyo, mangengenge te, oyo ngomba ngengengenge. So na kotelo na yo, lakelo awa, okomona makambo osala, okomona pasteur ana ndenge aosenga mbongo. So asengi mbongo te, église ebukana kaka, mama na mabele brrr ekwei. Kanda papa mba na kanda keser na biso tu baporte nde tokomona mosala. Napesi cameraman na biso ya makasi, Amen Wombo, mbota to ngai na mangengenge awa.